Ye nde moto asali makambo oyo, ezali vraiment likamwa. Donc komona na mboka neti Turquie basali badécoration boye, mais akoyamba mama wana na Lisolo ya Kongo, ye moko akoleka bosolo, bosolo mpe ekosikola bino. Décoration na États-Unis mpe na Kirciville ezali kaka moko. Toyambi mama oyo aza kosala décoration awa na babiloko oyo bomoni biyike. Mama Ketia, ye nde moto asimbi makambo oyo nyonso. Mpona likambo ezala boye, esengaka makasi te, esengaka motu. Motu ifo ezala ngwi mpona esala makambo oyo bomoni awa. Na kozwa moko na moko, ye moko akoexpliquer bino mpona kozwa ye ifo tosala nini. Mbote mama, tosepeli koyambo na Lisolo ya Kongo. Komona etandelo kitoko boye, osimbela yango kisi to kaka eza mosala nauti nango na Kongo? Ah, papa. Bonsoir d'abord, papa. Bonsoir. Bonsoir, mama Ketia. Bazolanda ngai. Na Lisolo ya Kongo. Baye nyonso bazolanda ngai na Lisolo ya Kongo, bonsoir. Bonsoir na bino, nalingi bino makasi. Nde mosala na ngai nazosala boye, bon, natangela yango te. Natangela yango te, nasala yango mpe na Kongo te. Mais grande sœur na ngai nde azalaki madame na Gali. Koaider kaka, mais ya bagrave boye mpe te. Kaka na Poto awa nde nakomi kosala makambo. Mais oyo eza bikamwa mpona bato bamona oyo basala koboni. Bon, mpo bato bamona ngai, groupe na ngai eza Donnet Décor, toza 4 personnes. Numéro na ngai eza 660 234 52 27. Donc nabande lisusu, 660 234 52 27. Donc naza na nyonso, naza na chauffandises aluese, naza na bakiti ya bachaise ya bamariés. Yango wana déjà okozwa bilili. Naza na kiti ya coutumier, naza na nini, na fumogène oyo ngai nalingi, fumogène oyo ngai nalingi. Toyebi te, fumogène yango eza milinga ebimisaka na climat? Oui, yango wana, exact. Eza oyo ebimisaka machine, oyo ebimisaka milinga. Na donc naza na nyonso, naza na eloko ya kozanga te. Oza na mposa kolouer eloko epa na ngai, na kotelefone. Ye moko mpe akoya kosala mosala, eza kaka mpo na Kirsivili te. Naza vraiment wana mpona bino. Donc nanga eza Donnet Décor, Donnet Décor. Bolanda ye na Lisolo ya Kongo, tokoloba bosolo, bosolo ekosikola bino. Tokozwa na mitio mobimba, aexpliquer biso kisi nini asimba mpona asangisaka balangi, parce que langi yango nde esalaka décoration. Mama, nasepelaki na koyamba yo, na koinviter na Lisolo ya Kongo. Tokobeta masolo miike, oyebisa biso kisi nini yo simba. Oh, malamu papa, merci beaucoup.